Merci. Je suis venu à la pour défendre l'intérêt du peuple congolais. Il y a eu un peu de temps qui a été fait. Il y a eu un peu de temps qui a été fait. Il y a eu toujours un droit à RRT parce que mutu o asali nzela liboso na ngai asala makambo o yesengeli a marka ibele yango nga za na devoir ya ko sa toujours bolamu pourtant na zo kende liboso na hotel asima na ngai nini mona mboka Eliezer asala esengeli na respecter nzela po na zo boya babe ngai baloba keno tala fofana tala epenge makambo asali na uti Pascal. Mais quand moi, je suis parti à l'imité, je suis les athées, mais je suis commis à Kinshasa. Je suis quand même à Tanga, je suis en train de faire un 4-4 en Zéla, je suis en train de faire un bureau. Pour nous, nous sommes en train de faire un Tongo. L'objet de Zahir est Pascal, je suis en train de faire un bureau. Il y a un Tongo, mais je suis en train de faire un bureau. Qu'est-ce que ça? Est-ce que ça est sous? Plus surtout que ceux qui nous ont appelé, ne essengeli mutu osali sabat. Mote qui m'a belé, ami mon akaza na valerte, melelo epenge fofana, à travers mon amboka Eliezer mutazali kanisi a tokomiwa, maman na mikila poto ba ebiye, pe moko azala ki touché, to pesiye to do pesiye te. Image. Merci bandeko, nayaki awa, jurwana. Mais na kutaki maman na biso awa atoteka mabele abetaki lisolo ya vinayi ezana bande kona biso ba congolais o bazana bozui ele musu azozanga mutu osalisa bezana musu bazana wenze awa avivaka na 10000 francs na 5000 francs bezana babota mususu apesa ka mwana $50 apesa ka mwana $100 bezana nde kona biso ya mobali oyo penga tango ayoki lisolo ke maman azwaka mabele. Aye a teki après azimbongo azongi ageko pesa bakolo mabele yango esa ki e passe ne apesi mwa muke na ye mais le roi la kaki e ke papa ezana ba journaliste o ba lia lisungi ya batu ngai na ko lia ngote yango na ye awa sentiment na zana ngo ba témoigner ke non ateka ka chaque jour place ne ya oteka yango yo ça dit lobby na kozonga na 8h. Mais ça n'a rien. Maman, vous allez jouer dans la salle, Michel. Je suis un témoin. Dans le lobby à 8h, tu as la papa et un petit cambo. Ils ont un dégoût à mobile. À partir de Londres, à Yoki, le solo, il y a maman. À son bac, ma belle, à deux fois. À mon lobby, tant que Yoki, le solo, il y a à deux fois, ma belle, il y a trois mois. Après, à y a teki. Maintenant, yé à la quitter. Matinde lié $100. Amen. Bon, on a eu une agence. Nous avons comme témoin. Nous avons eu une télévision. Nous avons eu un caboui. A tout le monde, ça a le courage de mettre le solo. L'objet à 8h. Nous avons eu un caboui. Télévision, c'est la radio. Mais ça, c'est bon. Bon, maman, on a eu un. Hey, yama! Yango. Ok. Je suis allé à la maison.
mutu o place ya deux fois moi mon pied et mon sous bénéfice mon 1000 fois 1700 ndakangi ake ko luka mpiko matembele pour aller sa bana c'est ça toi ba congolais bino no boye bi no ka mais et loko yo salio to le ba mingi tenga linga ibu ngane na linga ibu na muna taxi et pas ya mutu oyo atindeli merci nzambe apambula yo po parce que ne loko oyo ya zo luka wana pena pona zwa wona sina salo sambo de retourne dans la peuplis et on leka oza oposa de ko awoza la chaîne ya solo wala merci ata balu baba tanga akombote c'est ça pour avoir tombé na batanga akombote même merci la sepeli na sepeli na sepeli ba image tanga ikota a plus to je la mamo en tout cas na yeli na yede lo musisu na obaxela yi mutu ko asali mama na ngai na yaki awa bona makambo ko lobela ba commerçant na biso lolenge kongo fiti ezo nyokola bango mais espèce o tina ngana zo mama oyo quand on a vu na tie vidéo a betil solo ke a defaka mabele ya 3000 fois ngana za journaliste na tokomi wapi na chaîne ya mwana mboke Eliezer ndeko mama wa bengi na bi na otinda $100 mais assurance nini oyo za ko asirenga ke okopesa mama wana mbongo ko na sala mwa makambo na kisasa bakosa na mi ngana ebise moto onyoka swa abanga kata singa na bimisi $100 na ye ya ngoyo ndenge yo omoni yango oyi koloba nini mama oyo adefaka 3000 mais lo tokopesa ye 200000 mpe ngana sala kondima ke après awa bamususu pe na koya na mbongo mosusu awa yo ataka moto yo yebi mama wana nayebi ete me namonaka etake mama na biso ozala ne na wenze ya moko azwi mabele azoya azomona azoyimayima nateki bien te bana bakolia nini mbongo batukaka ekoki me benefisi eza te omona azoka otisansi ke mama okene me mwa mutema pasi atuka eloko obosali atuka papa nzambe apambola papa oyo akanisa mpe bato misusu biso mpe misusu totikali atuka ekozala bien bajournaliste bamingi te ke basuteniri mutu boye ayekopesa bo atuka papa encouragement musane ekene liboso ekene liboso ekene liboso don apambola na mutu ayekotika en tout cas nzambe amultiplie merci yo obakisani jua nayo ozalaka nga nazalaka papa nayekoa mingi te me nzambe apambola papa wana mpe oyo azwi likanza kosunga mama na teka mabele mais bamama mabele mpe basili te baza ebele asungaka mama wana te bamama mabele baza ebele naye bafo mpe ya mikie baza ebele akontinue kosunga asungaka bamama mabele te mais atala mpe bamama baza ebele bamama mai baza okoloba nini na bana pascal bana rut mokali baza na poto baza na bambongo oyo esengeli basutenir mabele na tala mabele na bango biso oyo bana kimbateke bana mokali biso yoyo bana quartier 3 bana quartier de biso yeyo papa bango bajournaliste baza kuna baprésident baza kuna o basunga bakontinue kosunga bayemba te biso yoyo toza ata bafnatekaa babomboza na fra kombe papa nakoloba fo wana te poso yo mokeka otali na meso moni tokenda ozwa babombola kongo fiti nake nazwi mwa pakatanga wisi tapokokokana se nini nake etika vi yango wana eza bien kolobaka bakongole bakokoma bacommerçant jeune fille oyo aboyi kosala kindumba malobi atekaka babombo ozomona sadi moto akolanga video oyo sisa arrive olobi na ngai yango jeune fille wana alobaki mamba babombo sadi bombo wana ekoki aka 10 paketi mais façon oyo akeno azoluka moto alukaka azwaka nayebi keno ekosala bien nakozonga lisusu awa elobi na 8 nakozonga mpona endikima mambo etali rave nakosala mikoba la dek awa na pasiozelo papa tozela yo soko ye okozwa biso etulukwa bato atozelo namoya kobeka moto eza lisusu te na mwepo okoma obanga soko okote mwa 1000 francs 1000 francs na emwa ozotango bali oyo kombie yo oza na fa kombe ozota e msu tefoi bakoko obenga oke olokota mwa eloko boye koto alimete to awa mwa eloko ota na mesa tokoma ovivre nde na tefoi mais rien na minute oyo tokosala yango tozokemba makambo na bango ya barame
Merci. Et ça passe, hein? Maintenant, on va député à Tchango, vous avez un moussala au sal. Baili à Tchango, tout est à Bavanti. Tchango est un 18 députés nationaux. Ça, on tient à député provincial. Et ça, bien, on finit à mon conseil en Boka. Mais c'est le député Moko na Moko à sa moussala. À Tokomi Wapi et Pengé Fofana à partir à Pascal dans le marché, Moutonio Soaebi. Sentiment à Zanango, le salar a toujours Moussala, dans le barangan à journaliste et à Biroté. Nayaki Awa uniquement en maison concernée par opérateur économique, façon de salar à Moussala na Bango, le lingue baso souffri. Mais esprit moi est inakinaï na soa mamaoui. Na lobissier. Mais na bande kona biso o basala ka libanda parce que tout ça international à partir à Londres les ana jeune garçon elengé a lobi na ngande kona nga eloke touché ngai ya koyoka mama wana azwa kama bele nyongo a ekoteka azo vivre na 3000 francs
Mais il y a un biso awa. Au groupe de Samona qui est des classes à 20 dollars, 30 dollars pour la moukolo moko. Pour la rotale, ça qui est un moto à Fongola Kinzela. Moto à Mbagina Pascal. Et ça, papa na biso moukolo boutique wana. Papa Louis. Il y a un autre papa Louis Aya. Parce que y a un moto à Liboso à l'obakina caméra nanga. Papa Louis n'a reçu sa maman Oyo 100 dollars Oyo Batindeli. Chien Nabiso, mon amoka Eliezer, a ebana na pour défendre les Congolais. Papa Louis, moto Oyo Abengisa Kingai, moto Aliboso, Oyo Alobaki, attaque à opérateur économique congolais, baza victime, la consomme à Bilo et pas Bendien, Balibanais, le même prix à Tché, ne Ndien, Pé Azoteka. Et ça, bénédiction à Papa Oyo, parce qu'après Kolobanae, moto ami balé o nga na zui. Eza mama o. Le konté mama wa teka ka savote, ateka ka ilambate, ateka ka losote. Yango na zui mukumba wana na pesi yango papa Louis. Na ebite so papa Louis azana liloba nini ya koloba. Papa tous on na mama télévision to wala za ba fanti. Ndenge ye mo azo pesa mama oyo mbongo. O ndeko na ete, tata mwasi na ete, ndeko a mobali na ete. Na ebité papa Louis Ogolo bani. En tout cas, na sepeli mingi na musala oye salami. Awa na Pascal kolandisama na ndenge lobamaka ke Nzambe azalaka Nzambe ya mawa, Nzambe pe ya bolingo. Po mikolo nyonso mama oyo alelaka lelaka kaka. Oyoka mongo nazana ngo ezamuke makoki ezate makoki ezate nazalaka nande kote oya koki kosunga ngai alors to sekaka naye mais Nzambe aye kotindela ye mbongo na nzela ya chaîne oyo mutu moko oyo toyebani te, c'est-à-dire toyebani naye po azan zambe ne atindaki ye, ne atindeli mama oyo, mbongo oyo, po esunga ye. Na mumbongo naye oyo asalaka ya 3000 francs, lelo nzambe akosunga ye. Ndenge azalaka na mayele naye akoteka nango mabele, mumbongo naye komata. Yango tozo senga soki, mutu mususu pe ya mawa, azali akokipe kobakisila ye po amona lulenge ya ko bongola musala na ye akende liboso en tout cas nzamba pambula ndeko oyo oyo azana musika atindele biso mbongo oyo koto pesa mama timba mama mumbongo nayo ya ngwana Moto a tindi mbongo yeye papa. Tola marché awa. Mama oyo tindeli mbongo yeye. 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 Papa, comment papa, yeyo, yeyo, papa, voilà, yo, papa, voilà, yo, papa, la consala, on est là, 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 Nini, je vois tout ça qui est monsieur d'Agola Bafanti. Ce que les loups, vous voulez nous merci. Merci, merci. Nabola Mobo Sale Ponangaï.
na moni yango esengo penza po nazalaki na susi makase bando lekelanga ndenge nga mwasi veuve na kofela mobale na otangisa mwana passe mwana jeu examen te na omitungisa na kozwa lisusu mbongo wapi na kobandela wapi lisusu po mwana atanga lisusu po bana yango bayeba kosilisa lisusu en tout cas na pesi merci na papa nzamba pambola ye abakisa misala na ye ekende liboso nzambe pa pambola bino en tout cas na bolamu o bosale mpo na ngai mwana wapo zalaki examen d'état azwi na ye te epesi na bando mona penda mposa nakufa nde boyali kokuta nga wana nazwi lisusu makanisi ndenge nakufela bana yango baza 5 naya mapasa o baotanga misato nga moko mpe naza mama ntimba lipasa epesi nga pasi makasi na omona bafanda na bango kia babanda lisusu klase mpo na omona mbomadele okanisaka un jour otekani a part soki lelo pene ozwi mbongo eza na bato nazomona bato bawana mposa basunga yo mai yo nde oza boye na bokasi ya papa nayebi akoede yo soki tozwi pena mbongo lelo okanisaka otekani neti olali olota boye moto moko apesi yo $1000 okotekani a part mabele na kofongola ata soki esika emonani ya bien na kofongola eloko nyonso nga na omonaka ekosungaka nga na ni na kofongola ata balon nazoteka mpo yeba kosunga ngai mpo nafutelaka ndako nazwaka nafutela ndako 40 000 futela ndako 40 000 nazoloba na bato oyo balandaka biso ntango nasali elema $100 yeboye mpo bolandaka ngai mokolo oyo atindi mbongo kombo na ye papa bolamu asai jeune garçon ntango atali video alobi na nga bana na nga bazwaka $10 oyo bakendaka na klase me komona mama wana azoluka na 3 000 francs nde atindi mbongo aza na bamama mibale bobengi bolaki na fin du mois sentiment na ngai eza ke tozonga awa lisusu papa na biso atemoigne azala sentinelle ya koede biso mpo ye moko aza opérateur économique ekosala esengo papa oyebi ete nayebi ye très bien kombo na ye nani kombo na ye papa louis papa louis nayoki kombo na ye ntina rutu mokali wana sikoyo lobi soki papa louis akomi kotemoigne ke non social o bopesa ye elati yo ekosala yo ndenge esala nga esengo mpenza makasi te na kosenga nzambe mpenza kopambola ye akobakisa ye mpenza makoki oyo te soki mbongo emonani papa louis lokola aza moto oyo pascal eyebi ye poto beti mwa turu na ye boye ozwaka papa louis aleki na badepute na aleki badepute na eza bien soki bazotanga kombo na yo na ndenge ya malamu me bolamu nyonso elingi koloba te ke mpo ozala depute te mosusu mpe eza liberal okoki mpe kozala oza motu kaka ndenge oza wana ozovivre na bato ozoyeba kofanda na motu nyonso quelque soit niveau na categorie ya motu eza richesse monene koleka nyonso merci bon mama na ngai olingi obakisa lilobani nangi naloba boye papa lesier awumela na ngwende na ye awumela na ngwende na ye papa papa kotika te biso epetoa bana bofele totangisa pe bana mibali basu nyonso na bana bakenda kala badisete yango oyo ndeko lesier awumela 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 papa soo sala banda kala me ebie te papa na ngai okolekana okokende liboso ti na ti oyoki papa umela ngwende na yo na umela bana na yo na bamama mwasi na yo mo papa umela umela papa solisa papa lesier sunga ti lozikotika biso mpenga te papa na nga sunga kaka ndeko bandi etika te katala te kende bati na ti papa ekende ti na ti tosepeli makasi umela na yo papa lesier balobi mwana mboka eliezer aza eli ya kishasa depute national na lukunga yango moto asali chaine tokomi wapi bamama na nga awa balobi honorable moto aoloba eza leki na o epenge fofana balobi ke tomonaka mpesa moninga suwire baplace mosusu
mais soko kiteli bango pe awa bato ya mombongo pe ka ba mabele ba oteka ba pilipili ba oteka ba babola ba oteka ba tomate mama olobi papa nga za la passe nana passe atika te aya kosunga biso mwana nga kufa tikela nga bana 5 na koma hotel nga mta bobo nga bango azate na yaka oteka mwa tomate mwa ndembi na kesunga bango pona kolia na bango awumela na ngwende na e na nyonso asale za malama atika te biso nyonso asunga biso merci ande nga na sugisi mama olingo baisa olobani na mwana mboke leze na PCM merci ndenga zo sunga biso tozana mibali te a continuer ko sunga biso to te karaba makasu uzana foya kombe na zana foka ka ya 40000 la pamba mbongo ezate kende ko tala biloko tozo te ka atambola ya ko tala ba photo zo te ka toza pasi ba sundola biso na bana ba papa aya bana posa papier les na awa na Pascal biso ba mama Pascal to Aïe, encore un c'est la matasse. Papa, il y a un son, il y a un son. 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 Il Mama, papa biso tozana pasi makasi. Kana ndenge tozoteka mai. Yo eli tindela biso ata mwana kana chance ta mombongo. Kana bana bele ba mususu bazotanga te. Kona mbongo tala mombongo amai nga nazoteka ya 50. Papa. Mwana mfute la mwana minerva ndenge nini bana mususu bazana ndaku. Yo sunga biso. Kana ngaje to salite eli. Sunga biso sunga. Bon. Awa ndenge na sugisi. Et ça bien qu'on a député national, mais le mal est qu'il y a Tchango, il y a 18 députés. Il y a voté par député, si vous avez Tchango, vous avez une banderole, belle. Mais il y a quand même un honorable liaison, un mandat national. Et ça devoir appeler à peuple. Il y a un peu de télévision. Il y a un peu de Pascal. Papa Louis, à Koyambayo. Tolu kaba mama wa te kaba babula ba te kaba mabele ba te kaba makasu ba te kaba mai ba biso wo fesi bango suri e ko sala bien nga moko na ebi bango difficulté ni no bo komeli na ngona mbongo non papa merci pour la malo baba kilia ba zate puisque mbongo ezate na maboko tala difficulté peuple azou mona souffrance et qui aide sociale les endettés hein toya mbongo eza likolo makasi problème ezo se baser eza likambo dollar ce qui toya mbongo ekiti mutu nyo soza na facilité eza la biso toza na moyen eza la baza na moyen te toza na facilité toya mbongo eleki likolo bakita toya mbongo ce qui toya mbongo ekiti so se ko kita prix hein balobi biloko ekiti prix plus ekiti biso to monya ngote mutu ake asome loko nena chair awo teke la biso pe na chair ah bon so ba so so o teka so so mo wana na o teka so so mo 6500 7000 6000 kali boso bon o teka so so na ko so so za ki 2500 3000 francs congolais na mito carton na di so so combo so so bon naza ah naza na so so France 50000 francs congolais Liboso au 14 à 50 ans les années. Na 25000 ba te fois 2. Et ça 25000 les années 50000 c'est-à-dire fois 2. Le bif Fatih Béton président de la République ayo wa kamingi ba mama. Na ligi pe no pe un président message. Oyo mama Sophie oyo te ke la ba congolais ba mama congolais. Ce que yo ce que on dit Congo na ba tinjo ce que so na président. Il dit ça il passe na bien avant. La bande du président ici ka ozali ozoyo kangai. Biso ba mama toza na sima na yo mokonzi ya mboka. Mobutu azalai koloba soki otumoli mobutu otumoli ba mama. Biso toza na sima na yo. Toza na makoki nyonso po na sima na yo. Biso tozo lia te souffrance et leki. Ka social les a passi. Problème maison se basé a passi a passi kiti c'est la biso dollar. Soki to ya mbongo et kiti. Tozala na facilité à kosomba biloko. Ezala mutu ezala moyete à kosomba biloko. Soki to ya mbongo ekiti balobi ka to dollar, soso eza 10 dollars. Eza déjà na to ya se. Mais soki dollar eza likolo, ata mo kiti 10 dollars, eza na 50000 biloko eza toujours kaka cher.
Ok, Zara ben mutu, tala liboso, tala Simon, tala rétroviseur, tozo liate, passe le qui, ba maman va porter prix, yako nyon koma likolo ba mesa di premier, au 30 photo tangi saba na classe. Bobilo o tozo teka bazo son, ma tete o souka ndenge ni. Merci. Où est la bille au Nengeza? Mais pas si na bango ah, bille de football au Bélan. De Nengeza. Aya, y a des idées, y a des idées, y a des idées. Et ça passe. Ah, de Nengeza. Maman a l'objet placé à ma maman Yosso. Aya, Eli. Passe na bango. Eli, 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 Merci, Pasteur Félix Sombo, vous êtes là, moi, quoi, c'est rien en Angleterre. Richard Pangui, na Mulhouse. Grand frère propre, fils, na France. Manix Kimbolo, Amos Lubaki, une équipe qui a tout connu. Merci.